nasi na ebisi mosambe langa lengela lukasa toke ndofunda ina gomito esika na ufunde wa po ye na bango ndenge mo o azwa bokonja azwa bokonji na nkuku yoko babe bazuzi bango bazuzi ba ebito ana tata mokonja mboka bango ate pesa ebo konji ko pesa ta ni kabonya wa bango esika kongwe kufi yango anati ah wanda komedi etende kambe yo monite mba moko libala na mama balati pembe pembe bingi bingi na mbongo personite www.tonobelavie.com TONOBELAVIE.com. Chers amis, bienvenue sur TonobelavieOfficiel.com. Merci de votre fidélité. Bandeko Balanda Babiso partout. Là, je crois que Tozana Kinshasa. Merci à la grande équipe à TonobelaVie, surtout équipe à Kinshasa. Merci à Dino, Zoé Matoko, merci. Quatre fois prêtre à Washington, le grand pays Namunique. Wana bazaba base donc tozaliawa et pas honorable Mike Mukebay to yito beta mo kati donc tant toi na Kinshasa et cinq pena bozo rabiso bo mingi mingi pona boye baka situation ya mboka, c'est-à-dire na se déplacer pona ya kozwa information na source de balobaka na lobaki décollage moins au sala makalate bo vraiment bo recepé la po na ye pena pona makambo ango. Honorable, bonjour. Bonjour. Bonne, ça va? Je suis un peu plus jeune. Toya motoba ya mboko ya to asanza mine na kota ka ne kuzala na koya na lingite na na soana bango na komi na Paris na soena ba imboka na komi na Bruxelles na lingi eza mobembo moko e kolengela mamalamu pote na tambo na mboka mwa ba mboka belé na koma Londres na koma Paris na koma Bruxelles na soena ba ndeko na ngai ba kongomani nyonso yango na ko yebisa pe ba ndeko ndenge yo pesinga njela Baoba na posa teta muna koya na ya kukusola na bango so bako kusanga na liboke po teto saba conference bako kubenga ngai na nzela na yo ngai kwa mingi mingi opesa nimero na ngai te kasi na bomba kana ngope yango te ba bengi ata na nzela na yo ba bengi tu bandi ko lenge la likambo yango to yokani tena ye na kiti epai na bango ko kitate na isika ya kuvanda na kiti ba yambinga e bongo to sali ma solo wana nazali na maboko na bango po ba ko sepela to na Allemagne to na Suisse balingi te tango na koya mobu koya na kome pai na bango na so na bango ngonga yango yo eza te na komo ya lobby bato akomo benga lokwa mba moso na kika na poto kuna na komi na mokili ya banoko pa ya ndeko nanga bokechwa ya mbona pesi mbote elombe ya bundela Congo mbote mingi na mama Didi Mabolongo inda kolemba te po na Congo tango na komi na ndako ya bokechu na kiba ndeko bako benga nga na Suède ah yake paibwe ngonge tikala ki moke yango lelo to ana na ngonga na ebisi bango bao bako yo kambela na ngai to banda kolenge lelo ko wana po esala mana manaka eza te ya mabaku na komi yake pabwe eza mwa matata na ngonga wa boni Moïse Katumbi Moïse Katumbi ali malamo wana ali mokambi na biso ya lingomba na biso ensemble yo sera toujours ensemble gana kana ensemble na ko ebate so bato maeba kate bato anda sango to anda sango te na ko kato ba longo ensemble a longo ensemble te ngai na tomboka ka tango bakambi na ngai ensemble basaka milulu awa na not na epai ya ba mupe awa
basaye milulu babaki mabamo soute na sepelaki na ngote na oyo etale tumba na biso ya bosolo ya maponomi vérité des jeunes bosolo ya sanduku ya maponomi na baka ngai na kotambo esunda bangote kasi ndeko na ngai ngala ben ake special one Salomon Kalondaidi abenga kangai mukondi chairman katumbi pa benga nga babite makambo bomaki na kisasa biso toyebaki yangote ngabi bon moi malamo lokwa boyebaki yangote na tikai na molongo ya ensemble nga na longo ensemble te na lite lelo na ensemble mingi mingi bato ba komona nga ni tumba la muka lokwa bande ko ensemble ba ke tumba la muka te yango ba mona ka lokola te ngai na longo ensemble nga longo ensemble te nga na ensemble apona makina nzela ya ensemble kasi makamu susu ko sama na ensemble na ko sepela yango te neti nini yo sepela te neti awa moni moto mona moto ensemble akeina ena cash asali campagne pona Felix Dobia Zongi bandimie pe susu na sepela kala makambo wana te na lingite mokonjo ya biso atia penza alima bato ba totambwa na nzela ya solo kumona moto akei ba musuba na kati na biso abi ye azana ye na kokumi sa Felix ye akoluka na eboko je pa fait ngai bato ba kende sa nga motema pasite le pesa nga kanda so ba kei kuna loyi ba zongi tango ba zonga biso vai na se bango batie bango mabonga likolo boni boni nga mokolo ba ngato ba makamba na kamba mana moto ntela na ye yali ya bulu ye moto akokamba ngai nzele tambo ati otanga yanga moto ko akombo kwa deise sanga na nzene akenda bwa tonga bwa koluka mwa libonge pa face bakendani yango wana makambo na sepela na hote na sambe na bango mikonso na bomba yango te na bisango mokonji tango tokomona na na koyebisa ye esengeli tati ya alima na nzia na biso ya sambe bakamo de zo de zamo trono e alima kasi na koko yanga na yango te alima kasi yeloko sa sko pona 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 te yeloko wana nyonso ya lipo mokonji motea monene leki ako ndima habite na ali tata na sangisa bana te kwa Moïse katumbi. Moïse katumbi e sengai ba mosuko pese tumu ba mosuko benga na bango poli ngomba so ya libongo bokwa makasi te bato bana posa okende mala mokwe bisa bango ba kenda ba bima ba kenda Felix ali na ngambo ba ke ba pesa bango so ba pesi bango te batika likuna sika baka okende bako zonga poso ba pesi bango kuna te bazongi so ipa na biso yango ano moni makamu susu wana on habite la CPA na ngote na ensemble yango wa voilà Mike Mukebai mekala ko beta biso di solo ya parce que ben validation salama ki to landa ki ngo biso nyoso après te mona si yo beta biso d'abord na kana po kana yo batobele ba comprendre raté hein to raté ngai ngai yangeza ki boy to kei ma ponomi na ju mingongo koto mwambe na tukusambo 8070 voix bato ya ine INC Vital Kamena na Montenegro ona benga ka kamama bato bana poto na babo ebi kamama kamama wana moto polele bongwe lokote ya kamama ona kelati ah to ye biete bayemba ka ekuna la noblesse dans les sangs et pas ya jibem pia ah ok on comprend to bomba ka voilà kamama benga ka ye noblesse dans les sangs o makila moyibi bobo benga ngo noblesse kama mama na kamere ba ibi libonga na ngai kama mama adzwa mingonga na nkasa nyoso apo mutu kebimi na nkasa nyoso ya seni awa na mingongo abato nyoso kama mama tu mingongo koto moko na kama mwambe na dzomi na sambo 1817 bango bakamati ba ibi libonga na ngai ba ibi yango na koyoka na Nehemi Muliana na yebaka te so na sala yini ya inanga itata Nehemi oko inanga choko lemba na kotike tumba na ngai te oko lekisa ngonga na yo oki ngai bo beta kitolo na kabila bosi bo zongi sima boko zonga etu sima ngala na tina na otenga na tina ndena Kongo Nehemi ba koyoka na Nehemi na moto na bango aki na seni Gustave Vomba na kone inanga o moloni kakao oto yako sabo zo bato yako tia yenda makama maponomi njoka ya kane moloni kakao hibi ya kumina mbongo ebele asombi hotel Castello awa na milioni uwe zaki ya Olivier Biele wala kona inanga kona inanga masuwa masuwa pa asombi kaya pa Olivier Biele masuwa na kumina ngotu ende basi masuwa monene awa ya li awa na libongo bayokani bakamati balongoli ngai batie molenga batie molendo wana na kei kufunda na fundi tokei tosambi mosambeli na ngai ye basambeli ne pe ba ye ba avoka tosamba banda sanza ya mibale ya février te
lelo yo batika ko benga biso te bakata likambo te ndenge na ko biso ba benga biso te ye ka mama lokwa ya mesa na poya saka makambo ya mafia foncière makambo ko teka ka banda ko na moyibi banda ko bato ya Gilles Valenquer batika la yi ateka na mikanda lokuta aye bindenge basomba ka bazuzi na Congo akeyi ko somba bazuzi ba iba dossier batika ko kata likambo na ngai te. Si katoye ko komo eleki mwa poso mi balé na oki nungu nungu ko bimate o ba tie ye na liste définitive boko tie na liste définitive boni moto azwa mingongo koto moko na kama mwambe na zomi na sabo mi lui pe na ko ka bato mo swa ka sonité lokwa ba mopandi sango e mwa leki nango Rachel Kitita ah molendo moto alongi ba pesi yo descendo a vandanien oki ngai leki na ngai loba alongi na mingongo boni pesa mingongo azwa ki. Eh, ako saka na bio pe bobola na bino ko si atena o yangai na ba kama mi bale ya doya ba pesa bino wa. Ba pesi yo okonyo kwa makalo ko anga te bango ba ko iba mbongo abula matai ba swe bandako. Si mami bi mutano tabo ko na bango ko si la o ko zabe na pa chose za ina. Mais na lobi ya Mike. Tant ko lo ba que ba juge to cour constitutionnel ba za corrompu. Et ça la bino ndeni ko mona pena ke ba juge ba za la corrompu. Sikoyo o ke funda wapi? O sa ndeni. Ka sindeko yango esika maele suka kabiso ti. Mais les sous gabiso le quoi ngai sikonde na ali azuzi wa no asabisa ki kambwa Jean Oboul na sina ebisi mosambe langa lengela lukasa toke ndofunda na komito esika na kufunde wa po ye na bango ndenge mo o azwa bokonja azwa bokonji na nkuku yoko babe bazuzi bango bazuzi ba ebito ana tata mokonja mboka bango ate pesa e bokonji ko pesa ta ali kabonya ba bango esika kongwe kufi yangwa na tata mokonja mbuka ba pesa yeko pesa ba zuzi ba yebi ba bengaka bango kinga kati lobi tia ye ba tie tango ba otala ena miso na sa mota baba ni tamo to pambo yoko ba biso ni yoto tia uko tia eloko ebomi Kongo yango na boko kiko tonga mboka na lokuta te yango wana moni kangami bango bakomi ko swa nawa eh to moni bakomi toko bima na balabala biso pe toko bokonja ka bongo boyoka na kibobite o ya za partenaire na nga e komi bosa ya gouvernement komi ya koswana eloko na yebisa ki ba kongomani yango ye Felix na Youssef ba komanda koswana kami konyoso FCC na cash ba banda ko bunda me konyoso moto akonyoko makombo na ye Congo koswana na bango e kolekisa biso ngonga tango ya kosala poto e Congo kende libo soko zate elembo yango yo sanza sambo wapi gouvernement peyoka bato bo soto bako ba monoko ba bengi moto na bango moko wa no Augustin Kabuya na e bakate soko atanga wapi yoka lokota li français akoba les gens de la FCC les gens du FCC te akoba les gens de la FCC ba tuniye boni boni gouvernement ko matabi puna na mukila banoko basaka mobu moko koleka yonda ko na yo ko tamba mala monte ko lukanda ki samala moto ko lukanda ki sama be eh peta ngwa ko talisa Congo na Belgique. Kuna mboke se bonga kisi yali l'hôpital yali kela si yali biso awa wete lokwa moke yali te yoko kondo tali sa biso na bango bozo ki bokondi po bosa ba kongomani pasi bo bosa sansa sambo yango wana moni Congo kufi Mike Mukebayi situation politique ya Congo lelo yo to ba engin politique ya Congo lelo okwebisa bana sa di diaspora bana ndaso parce que dans mon réalité, on dirait que ça a été tout le monde raté. Il y a sur le terrain. Banjé politique à Congo, il y a une situation politique. Naye bisabana ya poto ba kongomani. Ndenge to alia wa obabina lokota ya li français. Et sengeli tourner la page Félix. Félix ya ça, la kisita ko kumba Congo te. Ndenge ni. Nde kotoke na malembe, na makambo etali nkite etali misolo. Félix Aya Djoubo Kondi, Nalobi na yo, atie moto moko pembe na Vital Kamel. Kamel ako djwa mbongo ya bula matali, ako saye langolo kola mbongo ya tata na ye atikela ye. Babi misi mbongo, babi bako tonga soto mouton. Moutou ya boni 57 millions de dollars. Babi misi mbongo ya liboso 17 millions. Bape si yango Libanais moko. Libanais wana kombo na ye société Samibo. Oke kota Samibo wana basaka makambo ya kotonga te. Bango basaka makambo ya bakiti ba mesa. Bango bato bako tekela l'Assemblée nationale ba mesa na bakiti tango kamera zaka mokonzi ya Assemblée nationale. Kamera ko kozwa bango abi bango bokota makambo ya kotonga. Ba pon na banda ko ponga na pesa bino mbongo. Ba pesa bango mbongo ekenda. Ba ko tuna mbongo babite mbongo ekangami
basomba ki biloko ya kotonga e ali na libongo na Turquie bato na kati ya cabinet ya Félix Babi totinda bake dota so biloko wana ya solo ya likuna telelo biloko wana kagama sikawa boki su Babi su 57 millions de dollars mon sous kamere kaka pour nanzela bula mata isoko ya makamba misole bele babaka basako benga appel d'offre bokoya nango na pole bobengi bato baye o abinga na kosela bino musana motu ya bo bo ponuya na motu ya malamu appel d'offre kamera lingi angote yami balé 57 millions monsusu kaka na samibo na sima ya compagnie monsusu ya lokuta basali po batongela mpulushi na mampinga bandako mbongo ese bini esiga ya kotonga bandako na to yebi angote kamera tika lolo bate pai nini bakotonga bandako wana sika soko tuni bantonde bande konanga ya IDPS Babi kamera moto ko sabo soto wana na ebisi bango lokuta na bino Félix moto ko tinda sabo soto ba ko kabola mbongo bango mibale makambo nyoso na ko eba Félix o na ko ba Félix ayebi yango ayebi yango kamera taka ko koma mikanda na yako koma sur instruction du président de la république yako tanga yango te ayebi ba ko pomola mboka ba pomoli nde to ko swana awa wa ba lobite Mbongo babengi réserve de change. Oye sengi to batela na dollar. Po na bato basomba kabiloko libanda oye biki saka Congo na nkita. Mwa mpiodi, mwa ilamba kosomba ibande tekama. Réserve de change. O kabila tikake yagi plus d'un milliard. Babile lui 300 millions de dollars. Denge to kwa kenda boye. Soko to komi na sanza yali bwa. Mbongo ko sila. Kofuta mpuluche ko zalate. Kofuta mampinge kozate bako kenda ko bongola mbongo babenga ka planche ya billet basa ba franc congolais kobalola kobalola franc congolais ko koya dollar e komata passe kokota na mboka me ba bi changement oza ko yoka na ko tangela tuna bango so makambo na ko beza lokuta ozo kanga iwane tali makambo ya nkita tokoti makambo etali etat de droit banda Félix Sayi ba kongomani batambo ananzia beta bango mi Mimilinga pilipili. Omonde ba beta ki minganga au. Ba bazo tika la bino basala. Ba beta ki minganga au awa. Minganga. Minganga balati. Nzambala bango ya pe. Ba beta bango ata nyoka ba beta kaye bongote. Est-ce qu'on a Félix mta otinda ba? E yali mpulushi na yete. Oh kabila kabila mta otinda. E yali yebo kondina ye. Biso la muka to bito tambwa ba beti biso na faulu awa na changu ya kosakalate. Ngai moko tele lo pasi na panje kosi la ngaite. Mokolo kakango moko wana babomeli biso leki defao na masasi moto yaki kotambola babomiye tango ko tuna ngai face moto ati dabo okaki face atomba ki mongongo dalela te mwana akufi to ko ndima ka moto okaki ana tina ya bato te soko moni moto abosa ina tata na e kabila moto kangake bembe na li bandati abosa ni te kabila moto kangake bemba tata na ya komi moninga na kabila mini partenaire moto wana za somo banga ye ana li memia na bon moto te donc e pa ina bango na kuna na ndako na bango ya makita ya IDPS et tumbe bimaka kuna moto akufaka oka fesa tombola mongongo na police ba kota memba sala ah yoka ya tombola mongongo avanda shui awa wa etando eke o ba bengi RTVS 1 yango wana bakangi yango balobite emission moko le kaka kuna kombo na yango special ya muka yango moto esali mabe Mobeko ekomami wapi tusoke mission moko ya mabe salami kanga etando ekwe mobimi telelo sanza moko koleka baloba kate bakanga yango tina nini nani akanga yango quelle est l'instance qui a pris la décision eye banate aner moto kanga yango bokese na bok na bokonja kabile yali wapi donc c'est yali yali ata mokete bakosa ote tuna bango mituna baba ka changement boete Otunyo bi makambo ya kita ya mboka mbongo yo kamera ako bimisa makambo etali TVS1 yali boni boni na yo kipe kuna na bamboka bakangi radio mibale etat de droit yalite makambo boke sani na nga na ebisaka bato te kabila Félix na kabila ba bato ba moto bo moko soko yali lokwa kabila te kotambwa na kabila te babina lokota li français qui se ressemble ça semble moto wana so boya makambo nde mona ete bokotambwa ndenge moko te yango kabila Félix andimi kotambwa na kabila awa to vai na baba nanga komo nango bukama olandi balabala oyo komo nango nyango directeur de cabinet na ye wana oyo ako pomola miso la mboka na miso na ye bakabola kabango mibale aswe mapango misato
Nyango 261, Nyango 263, Opumbo Lupango Moko, Nyango 267. Moko 350 000 dollars. Na misato million moko ya dollars. 1 million 50 000 dollars. Oh ya sombia. Awa wakaka. Nambongo Nambongo yeta tata na yati kilembo. Pe na oka bakwa kwa babio. Oh kamera sela mukebai mingi ye moko mbula loko angai. So kwa za musabu la matete ko lela chombe ko pela moto loko angako benga abato pona ko sengaka. Eh? Ye tata na yati kila kaya bilanga. Yati kila yini. Nambongo bula matali. Awa wali boso takuma diete de kabine. Azayo kela loko angai. Ah, wanda komi diete de kabine. Yo moni temba moko libala na mama. Balati pembe pembe bingi bingi na mbongo personne te sika likambo ali matata o batu bako ebate o yobo makongo moni ndenge bako swana ka batu baebite Félix akamati koto moko soko to mi balé soko mi sato ya bakombatant atindi bango na force terrestre na kankukolo te bakenda koyekola musala ya mampinga mampinga ali soute ndenge to juaka bana baya ya komi koto bakombatant ya IDPS payé par inga sala peli boke na na kata mampinga tango kabila yoki yango kabila bi o ya linga kendo cha bato wana ebongo ya kolongola ba gère na ngai eloko bako wela yango ba kongomani ba ebi yango eloko bako bundela e komi sika etumba ya mastage ya mampinga yango mona ki bako lekisa na etando eke toko jo mampinga ya sika ba bengi ba kongomani te ba ju ba kombata ya IDPS Félix a ju bango po ba kenda Bake ndeko yue kola mandoki pona kongote pona kobate la bokonji na ye nde kabila tali abi soka tiki ya kendawa nga ina kufi eloko bako wele bon kabila soka otemi na wei tanki ki yango na abi na yo ndeko langai kabila lungwa na bokonji alungwa bino bwa mosika kuna na poto boko landa kate non me pote oye bate kabila lungwa na bokonji te ye Félix ya kendawa sa ina kingakati liboso te babi misa mapono Mutu ya mapono. Akenda kani. Bakenda kuhuka na kabila kabila bina pesu yo. Na pesu yo yango kopesa. Ba pesa ye kopesa. Nani ya yebi yango te. Oko yoka te bango mongo batu wa pepe ende. Mbanyoso soba swain babie loko na yote loko wa fayu. Yango ba uti olu bane poso uti olu kani. Na yenga. Ulandaki yango te. Koyoki ya yanoni. Balobi na ye toko kenda kuna na esambelo ya likolo na ku konsyon. Toko tia erer materiel. Balongola. Mais ce qui me pèse qui est en route, c'est que le gouvernement est bimaté parce que Baba Kabila ne veut pas pour nous. C'est que Félix, c'est que tu le laisses au boy en aïe, bah offre Wana. Et j'ai dit à quoi boy a été Félix a salé qui range Yanke. A qui a Dieu le coach, il va à l'ingé à Balon qui la Kabila, les Kambo Kongo Koko Fayangwan. Bayo Kaina Kamere, Kamera Bina et moi, Mai Bendango. Donc au talo ekoya sima yango kongo ekufi po bo imbo tonga mboka na kiyanke na lokuta bokei bo dieu eloko siko bo dieu bo imbo balokela kabila kabila pa bi bo lekate ba yokana kiso nani sacrifier d'abord po to soit kimia après to tamo kimia ya nini bango ba ite kabila ki na posa bo mabato kabila ba ite bo mabato kimia ni to kende mapono mi bango bato ebisa biso teo to jwa ki bokonjo po bato akufate ah bango na kabila ba ite Basala ki plan ya kubuma ba kongomani bizo to akina kimia to akina likambote bango bato bakosa ka bongo hokinga ya li strategie na bango ko bangisa bien po ba kabila ngai ko boma bino yango biso toke koyokana nae nani atinde me ko yokana to kenda ki mapono mi so kabila moto makati ati achada itonga to tia eli banda hokinga bino bokei boko kosa biso to ngai siko to kokufa te o akufi na goma akufi te amoto te o akufa ki na nda kwa ya mayanga nya ide pesa akufa ki amoto te soke singa to dosi na na kabila mokwa mba to si na mba moko bango bako ko tobo konja nkuku bako kosa oki ngai kabila pesa e boko ko pesa le ko boma kongo ba kongo mani boye ba yango botika ko te pate pa ko luka Félix a ju boko konja ko dwa sika alingola ki sa bato te te ya boko konja dwa ya solo Okingai, bato ya IDPS na se ba kondi matete Félix ya dwa bokondi ya kondi. Ba bibi so to mon nene, biso to longa ki mapono ni. Félix ya koka moto ya bato ya IDPS et senga alta li sabango ki te bokondi eza ya kabila te eza ya ngai. Yango wana ezo pelisa Kongo moto. Po so to ke ina nzela ya mibeko. Mibeko lobi majorite moto eza ka gouvernement.
on a mis beko mon beko mon gobi tete ministère de la justice ministère de la finance tout songolo et qui n'est pas tata mokondia mon gobi mon beko te mon beko lobi ministère au etalibo kenge mampinga défense na ministère ya mapaya affaires étrangères. Les deux ministères là sont des ministères de collaboration entre le président de la République et le premier ministre. Oh et tikali bato bana majorité bato bakozwa yango kabila na majorité na yemo bimba akoy ko benga na cash abengani bango na IDPS na INC na tina na bangote azali na batinda mi oh nanga pesa ya ko pesa kama misa to koleka plus de 300 na assemblée nationale et ali batinda mi motuya nyonso ali kama mitano 500 lui il a plus de 300 anatina na bangote yango wana yako ebisa bango na lingesi ka bango bango babingi biso pe to lingite e komi ya koswana babi watu bakende babi to toke to na accord Félix Habité kabila partenaire na nga pomo ate bokondi bango za nkuku sika accord yango bakomani po bakoyoka na kate accord yo vena mikili ya poto accord ezaka soko to sali coalition to koyoka ndenge to kutambusa mboka ndambo bokondi yo kozo nga pa na kozo sika bango accord ezaka wapi wapi yango hein wapi yango baloba bena monoko po ezaka mokondi bo yibi ya nkuku bakoye ko tiango na lokasa te soko baki bato ya solo mbe bayoka na ka bandaka sikande ko tala pasi tango ko tunanga gouvernement ko bimate sanza sambo yango gouvernement alite mboka pasi na pasi na yebisi yondenge toko kenda te na sanza ya libwa misolo ezali na bobangi te esila eto kota na bokwe ya franc congolais sikande ko pasi to ali nango esengeli ko sala eloko tambwisaka mboka na nzela ya kita kombo na ngwa lokota li français budget siko to na sanza ya sambo gouvernement bimité gouvernement ti bala o ali ope mosusu ye pas du awa kongo ya nango boye oyo dio dio se banda ko moto kanga yo a te sonye a te o justifier peut-être on va na yo ti bana tambu somo ko mosoko mona ndako ti bala so bi ma campagne o ka somo siko gouvernement ti bala ye gouvernement intérimaire gouvernement intérimaire a koko même so budget na assemblée nationale été tant que tu commences à sans aller libre et à une session budgétaire. Ndenge tozo soana awa nzela ya kocha gouvernement za isute po esengela ki babengi sa session extraordinaire. Ngonga ya kobe bengi sa session extraordinaire et si eliki. Et comme ko za soko gouvernement ko bima. Soki mo eliki ali e bima na session o ye ko banda na sans aller libre. Gouvernement e ya e bima. Batie yango sika ministre ya budget wana a banda ko lengela budget Congo ko tambola te na sanza ya zomi na moko na mi ya zomi na mi bale to te pe na mbuwe ko ya na budget te ba ko tambuisa Congo na nina ba benga crédit provisoire Congo ko kufa esuti ba mbongo ya ko kata kati boye ebima boye liwe kufi oh, bah, kouti budget, bah, kota mousse, yango te, et bon, kota mousse, kota na ba crédit provisoire. Tala e pa y kongwe kokende. Ba kongoman, nga na kwe bisabino. Po ba to mousso, kaso, mouna wibo babio, a linga ka feise, na ke o linga ete, gana ni kamona, eh? Tango yaga kabila, to teme e kabila, malam. Mousso soye, ako sa, ma beba teme liye, ana li kunya ni, yango bo kontine, zara, seko plan li kunya na, eh? Ako longwa kati. Ako kufaka wana. Si à Kolongwa, na wazani kunya neni. Kabila alaki ake, abimi libanda bo konjita, ata ko konzaka na libanda. Soko yebi si bango boe, te, e alima be, alinga kaete, ndeko. O yo toye ko mona lelo, na ebi te, kabila alaki ma be, kasi toye ko mona esu ma be. Kongo eza na pati Félix a ye ko boma Kongo, a ye ko boma yango, gana bele la kaliba, liboso te batu waloba. Po batu ba yebaka, alaba ako kosa, au jour d'aujourd'hui, je l'ai dit à mes compatriotes, il faut tourner la page Félix. Il a montré ses limites. Et chez Siri. Tokomi na suka, Mike Mukebaye, oui, sa diaspora nini, bana poto, balandaga yo mingi. Oui, balanda comme mingi, balanda trop la poto. So balandanga mingi matondo na bango. Voilà, oui, ça m'a dit que ça va te faire pas inangai. Baye bate, na kosa, nyon sopote, likia wana. Et à Nalifuta, et à l'Iligate, le roi Batata, Oyo, Yosobo, Vena, Bango, Té, Lobio, Lamouki, Moko, Akoma, Docteur Ebola. Antipas, Moussa, Nyamouchi, Ebola, Yangwa, Neko, Boma, Bakongo, Bani, Okei, Wapi,
Mosusu ye wana koma expert ya bad batindi ye. Donc l'amuka venait venait ko. Ma wa mingi tene tene l'amuka. Na se pelika kapona mwana ya ngai mele on batie na boloko apesi batata mi bibanda kisa. Bato ya kamere na kamama ba ko ebisa ye tekela biso mukeba ilokwa Yuda si ateka ka Yesu. Abi na kote ka ete botinda nga na boloko. Babi toko pesa o misala na mbongo. Biso to na bokonto ya mbongo abi lokuta na bino. Mwana wana pesi batata minene lokola docteur Ebola. Pesi bango ndakisa na tata o ya bad o azako luka na emwa libonga ya kubika pona kwanga oyo babengi nani matungulu eh maloba oko banga na bisaba imbo kanga na maloba kaka mibali liboke liboba liboso te mboke kufi nga na ko vanda wati na ko bisabino na nga na mo pandisa ngo liboso tena kwa motinda na ibi makama mboka na ko tande mboke kufi ba eko pomolo etikalaki na bina yo Diboso di teto tele mela ele lo teto ko tsela te soki ma beba ndi batema ya kama bemba ngo na suka na ngo ko za somo to ko tia maboko na moto yango ma ba mibali le ba boso na ebisa ka ba kongomani to tika ko bate to ali kongo monene to tongande peuple ya monene arrêtons de dire que nous sommes un grand pays construisons un grand peuple plus grand que le peuple américain wana ndi ya mibali kongomani ya mboka na kongomani ya libanda Oh, na kwe bisabini. Yali lokwa liloba o ya nzambe. O yo batei bayaki kote ya biso. Soki bo telemite bino moko, mboko ya kubuwa. Na ye bisabino, gai na lelo na li motinda minako sa politiki. Na kova na ba politisyen. Na ba politisyen bo mona ka 95% ba politisyen. O bo tinda ka. Bakei po na bandako na mituka na koebi sabino solo o alingi koyoka ngai ayoki aboya bi eh yako babongo ebongo yemoko songa pe na na mabe ba musupe baloba yango na lobi na yo bato ba na bo solo po na bongisa mboka ya Congo ba leki 5% na koebi sabino yango wana soko bino moko ba kongomani bo telemi te na kati ya mboka tiri banda mboke ke na kukufa Na ko pesa bino ndakisa moko bota la mboka Haiti. Haiti ezwa bonsomi mibu kama mibale koleka. Independent depuis plus de 200 ans bota le sika Haiti ya kokufa. Soki kongomani botele mite si même bu tukumita no 50 ans tokozaka le siko. Voilà. Merci je crois. Ezamba la sukate le ko tozawa. Te ngai na zaka na ngai tango nyonso yo Eh ba kongomani ba na posa koyoka ngai eza musa ba pesa ngai koloba pe na botama pe na lobaka mingi na yebiango na koya be koloba voilà donc tozana ki na tozana kona Kinshasa numéro na biso zali yango ana benga biso anytime tozali pona to solo la hein to yepena to solo makamba mboka ndena lobaki na dubi to yepenza kozo information na source donc d'ici là portez-vous bien et restez connectés Na tolo de la vie officielle. Partagez l'émission. Oui, on a passé un mot. Pourquoi tu as la mic? Tu vas là, Restez connectés, merci beaucoup. www.tolobelavie.com T-O-L-O-B-E-L-A-V-I-E.com